Bonjour bandeko balandi ya émission na bino Gramsci Show. Mama e basekaka so likambo ya koseka ezali, balobaka so likambo ya koloba ezali. En tout cas émission ya bino Gramsci Show na site na bino ya elengi ya kafu kafu, Carrefour des Stars ya ye moko ye meye la patrona Mimi Alemba Ange Gabriel. En tout cas Carrefour des Stars ya rana mamba bien. Carrefour des Stars so elali elamuki do mamba bien ezalaka kaka. Carrefour des Stars so bobengi na bino kaka nde bobengaka wana. Kaka nde bopesaka ba remarque wana. Carrefour des Stars eyambaka yango tosalela bino mpe kaka oyo bino bolingaka. En tout cas loto na invité na bino moko, en tout cas bokomona ye, nayebi te ye, nayebi te aza telefone to aza display, nayebi te, ye moko akosexplike, ye moko akolobela. En tout cas so totali bongo, mon réalisateur privé personnel Dimitri Bonganya, en tout cas yo ya ngai ya motema, nayebi te soki oza te plateau na nga tombe. En tout cas toprésente kala mingi te, bokomona ye l'artiste. Bonjour. Mbote ya talaka ngai. Tanga yo na ndeni tekobana na nga bongo te. Bonjour, on s'est présenté, c'est tout. Ah, display image yo général Etumba, ministre Rando yo, ministre Rankine ngai. Ela Dimitri Bonganya, makambo yango ye mabe eh. En tout cas display, oui, tona lingwala display ministre Rando sikisa wana mosusu. Te, ministre Rankine kaka. Ministre rancune. Donc yo ndenge oza boye, oza rancunier to bana mokuse? Nga siko ministre na bango, ça veut dire que na mutu bato nyonso baza ba rancunier, mais ministre na bango ngai. Ba gouverneur bazali, ba président bazali, mais ngai ne ministre. Et là, en tout cas merci beaucoup artiste display. Yebisa biso oza nani, outa wapi, osalaka nini, toyeba, parce que toza tobengi oka artiste, toyebi te oza artiste peintre, oza artiste comédien, oza artiste musicien, toyebi te. Nga na artiste comédien, display image artiste comédien, c'est ça, yango wana kaka artiste. Artiste comédien, osala théâtre pa nani, obanda théâtre pa nani, outa wapi, pour l'instant ozobose wapi, oza président ya groupe na yo to ndenge nini? Bien, display image na bandi théâtre na l'église. Moi j'ai commencé là-bas na l'église car nde ezalaka. Dieu m'a fait grâce na yo na yo banda théâtre libanda et pas maman nanga Zidane, Zidane Lobota Evelyne, ouais, il m'a cadré nga et ouais, après le naza pas master pas pédé nada la reine nada, femme mariée, mère de deux enfants divorcés. Femme mariée, mère de deux enfants divorcés, mais aza so mère de deux enfants ndenge nini? So toyebi, ah bon, tokolobela yango nanu, tokolobela yango. Olongwaki outi pa ya Zidane? Tongo déjà, tongo nalongwa kala, nalongwa pa Zidane kala, nalongwa tongo. Donc olali ka olamuki boye, ozalaki kuna mpo nayebi te elekana na TV. Nalongwa tongo, mère abeta faux, mais nalongwa na ngai, mère na ngai toswaleki. Bino bozalaka bongo, soki oza na mutu neti oza na nada boye, olobela nada we, ntango oza na mare, oza na mare, banda olobela mare. Mais kana koexplike biso, olongwaki epa ya Zidane mpo na nini? Eloko nini arrivaki? Eloko nini esalaki? En tout cas kolongwa pa mère Zidane, nalongwaki na ndenge mabe te. Mère alembeni mwa kope yango, mère abeti eloko ya voyage, atiki biso ti mère atinda message. Alembi eloko yango ndenge ninga nayebi eti lelo ajouaka, alembi eloko yango ndenge? Explike biso. Alembi groupe na ye moko, alembaki, après asali makambo na ye bongo. Alembaki groupe, donc mère alembaki groupe, abomi na ye yango, yo omoni ke moyen eza te. Ouais, sikoyo nakomi mpa nada, je fais 7 ans, 7 ndenge groupe esali 7, ndenge mpe nasali 7. Donc bino mpenza boa bafonde, bino mpenza boza bamosisa, donc ya groupe. Nanga me naolongwa mpe, me naolongwa. En tout cas franchement na annoncé bato bayebaka eza display image akolongwaka epa pene nada, akolongwaka. Dimitri Bonganya, nayebi te mo mbalo okende biso bongo ndenge nini? Naza ministre ya rancune, naza ministre ya rancune. Mama oloba ocomprendre nabi bien. Na comprendre yo. Sikoyo eloko osoulevi wana, ozolongwa, okolongwaka? Nakolongwa. Donc c'est que yo nde loko oza no ministre ya rancune, oza no ministre, ozo tolandela yango bien na mokuse, c'est que mama biso Zidane aye na problème te, yo nde temo oza ministre ya rancune, oluki makambo na yo na ndenge na yo. Tu sais la grâce dans le mo Zidane azwi nga dans le néant, nakoloba dans le néant, c'est-à-dire que nauti na théâtre ba église, naumela ngo makasi, tosala baspectacle, batournage ya baéglise kaka. Un jour du coup naye pa Zidane, Zidane papa papa pa naye pa nani pa mastor dans les bons, mais na minso ke nyonso esengi kolongwa, ah, na kolongwa na ngai oyo nasali 7 ans. En tout cas, merci beaucoup. Tozonga côté wana. Yebisa biso, ntango ozalaki pa mama Zidane, bosalaki bafilm, bojouaki mwa nzonding to bando osala biloko kaka, bando olekisa na TV to ndenge nini? Ouais, tojoua nzonzing moko, Apéritif d'amour. Najoua pasteur, esalanga bien na poto. Apéritif d'amour, nayo joue susu nini, tojoue Bazombo, esalanga bien na poto. Na Kini tojouaki pièce ya liboso yaki ya Tony Otonda te, nzembo moko ya Papi Mbavu boye, ya Tony Otonda te. Tojouaki na pièce yango. Après toyojoue Coupable, najouaki so mpe pasteur, esalanga bien. Yo mo omibenga ministre ya rancune, mais na bafilm yango ndenge ozolobela, baotia bapasteur, baotia babiloko moko boye. Sikoyo ki ministre yango ya rancune yango eza kaka mpo olongwaka longwaka bagroupe ya bato ntango oza? Nalobela mot très important: moi, je suis artiste, naza artiste, na incarne un rôle. Display eza image ya mutu, na incarné display. Moi, je suis Hervé, hein, mais na incarné display, naki display mpe bakobisanga incarné rôle à pasteur, pourquoi pas? Je suis artiste, na olamba yango lewa otu mama, nakoteya kitoko mpe neti bamokuna bateyaka na bapasteur Marcelo, bapasteur Alphonse Fika. Ouais, c'est ça. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup, Dimitri Bongana. Yo nde ba problème. En tout cas, yo nde makambo. Nalobi, yebisa biso non et pas maman Nada. Oza oza nani kuna? Oza kaka artiste normal? Oza kaka nde ba ba mbolo mbolo to oza chef to oza ndenge nini? En tout cas, franchement, chez Nada, naza na artiste simple, voilà un. Mais naza na ancien. Yaka penza. Nana liloba koloba isifi na koloba nalobako aka nada yebi oyo display image général etumba, naso biso général etumba, ministre ya rancune ngai. Donc, bon, mais quand on kosala biso miloko mo, parce que si biso ke oza ojouaka pasteur très bien, ojouaka neti bapasteur mokuna. Donc ntango otie déjà bangolo minene wana, beta biso mo eloko moko ya bapasta, ata mwa trois verset. Non, neti ya bapasteur mokuna wana te, koyake la voix ya papa mokuna, non. Non, bi voix te. Ntango bi ojouaka déjà lokola bango. Soki neti koba bisinga display image, yo artiste et comédien, tu joues, ojouer pasteur, du coup naza à l'aise. Non, bah, tu sais, mon frère, Dieu en a besoin na yo. Nzambe vraiment alingi yo ozala oyo ozali. La Bible dit: car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils. Eza verset nini, malemi? Eza Jean chapitre, Jean 3 16. So nalobi so. En tout cas, Dimitri Bongana, faut landela biso Jean 3 16 wana. Ngai nazoyeba ngo te. Verset moko mokie, verset moko na pesi neti Exode 13 à 14. Comprendre, la Bible dit: car les Égyptiens qui vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous, vous garderez quoi? Les silences. Amen. Je suis quand même un moment, tu es bien, moi, moi, non, non, mais, ngane général etumba. En tout cas, display, nasepeli ya trop, nasepeli ya trop. Mais quand on connaît biso yo pa na yo théâtre, eza nango ka mwa libaku moko bavie. Bon, lokola naosamelanga na kati église na biso oyo, naza mwa motu moko boye, baosala na bango bathéâtre, nga mpe nasala na nga to. Eza vraiment eloko oyo mpena, hein? Eloko oyo mpena mosala mpena? Non, théâtre, c'est passion na nga. C'est ma vie. Je vis là-bas. Comme balobaka na cinéma, on vit. Et puis, théâtre, nalinga yango tellement mingi. Tu sais, babotolanga basi ebele kali kwa théâtre. Ela. Botolanga babasi na nyokwama, nabeta ba makolo moko. Nga vanda natalaka na vanda na monga fula ti babandal makolo. Nayaka ba répétition, to répétaka lundi, mardi, lundi, mercredi, vendredi. Chaque fois to nayaka ba makolo. Alors, est-ce que l'aura bon vraiment? Un boulot na nga. Koyano mpe makolo eza nango problème te, mais yo yeyisa biso no eza vraiment mosala na to eza vraiment libaku mwa ya vie? Te, boulot na nga, mosala na ngai yango esombela nga ata mwa jean, yango esenga toyebana boye, obenga ngai. Ah, ça n'a rien à voir. En tout cas, yeyisa biso no display, babon souvenir nini oza nango na art to bamauvais souvenir nini oza nango kobanda depuis ozalaki epai ya mama ya biso Zidane ti lelo okomi epai ya En tout cas, ba bon souvenir na nga na art eza oyo naza na lelo, c'est-à-dire que na oyo naza sikoyo, mosala na osala, mosala na opesa lelo, et bientôt bato bacomprendre génie no garçon wana nango. C'est ça d'abord, souvenir ya malamu mpo na ngai yango wana. Génie oza nango, yaya, génie oza nango, génie oza nango, yaya. Ozolinga kaka toloba makambo awa, yo jo ozoya nango wana eza ya bato ti. Ndeti nani ya nani? Eza ya bato, yaya, lobaka mpe vérité. Emoni nga mpe na ndenge fo te, na ndenge fo te. Naza na bato nalingaka mingi na mosala. Omona répondre te, okimi ngai na répondre te. Oh, on répondre, il faut orépondre biso. Je oyo oya nango, bandeko balandi biso moto oyeba bomona yango, bocomprendre nga ata natangi nanga nkombo te. Yo moko na conscience na oyebi ke jo oya nango eza ya anse. Te. En tout cas, te ndenge nini? Ve nanga, yoka, yoka, ve nanga Hans aza parmi bato biso ba display totalaka mwa mingi. En tout cas, franchement, nakoboya te, natalaka trop vie, na s'inspirera mpe quand même na mambo asalaka, mais na otengama ligne wana te. Tu sais, yango te, yoka, na otengama wana te, parce que nga ajoua pasteur, Hans ajoua pasteur te. Hans akotia bureau, totie cravate, totie costume, ovandisi na bureau, non, ora te. So osala casting ya bon, so okoma pesa bongo, tie Hans place wana, ora te. Mais so ozwi papa na biso Elombe, otelemisi wana, ozwi président Bobo, okotisi wana, orate tournage na yo te. Oza comprendre? Parce que nga display, so otali ngo, otie nga na place na ye, na ye mobimba, ozwi ngo, obalisi nga. Donc na mokusu yango, oloba biso ke oboya na yo Hans, mais tandis que osala biloko Hans oyo biso tolanda yo. Soki naboyi Nga natalaka yo, nga nayebi yango. Soki naboyi Hans, esa eloko te. Naza mutu bon, siko Hans, il faut ka bato so bandimake, non? Te, ndima ke eloko oyo nga nazosala na TV eza ya Hans. Te, eloko na osala ya TV eza ya Hans te. Eloko na osala na TV eza ya prépris le roi Hans. En tout cas, merci beaucoup, Display, merci beaucoup. Donc ba mauvais souvenir na ona art eza? Ah, eza tellement ebele, bapiaka eleki, pardon, tika, tika, tovanda. Mauvais souvenir eleki ebele, ma ezalaka que non, si tu aimes quelque chose, tu as toujours ya ko persévérer. Ma mon mauvais souvenir, c'est tellement beaucoup. So otanga lelo, eh, tika, eleki ebele, pasi ya motema. Te, okotanga ata mwa moko to mibale. Non, mauvais souvenir mosusu nazalaka nango na groupe, natanga pa mastor na bapesanga suspension moko boye, nayeba motu na makota fana ba 3 mois na bapale, esalanga bapasi wana. Mauvais souvenir na nga, mpo théâtre ye mo théâtre eza likemba te, mais théâtre eza école. Hein? Eza école, ça veut dire que non, oza ozo oza toujours formé, c'est ça. Ma ba mauvais souvenir eza tellement ebele, c'est ça. Ba bon souvenir eza nini? Eza oyo nazalaki, oyo aza lelo display. Babon souvenir nakotanga te, babien matériel, c'est trop dur quand même, nakotanga yango te. Boso moto aza akabelanga, akabelanga te na display te. Babon souvenir eza théâtre elongolanga quand même na Kine, ebimisanga ta ti bakabinda. Théâtre elongolanga, ekomisanga ti bapoint noir, ozo comprendre? Babon souvenir na nga, esalelanga mwa mambo ebele ebele ya bien, etangiselanga mwa bana chike na bata moko boye, mais pff, ça n'a rien à voir, tozali. En tout cas, merci beaucoup, Display. Ntongo esi biso etangisela mwa bana, seke oza marié, tozomona mpe ano te mbala. En tout cas, na poto na bala te, na oluka mwasi. Omoni bato balukaka basi te, balobaka, mais nga display image ye na bi na oluka mwasi na bi très bien na mabe te, na oluka mwasi, na bala te. Oyo ayebi ke aloba, ayaka mpena ke non, nalongola no chapeau oyo abala o boye. Ngai oyo nabala te, ta bongo na nga na mwasi te. Obota, obotaki na mwasi ti? Bon, il paraît ke nabota, babi il paraît. Naza na bino mayele. Doucement, doucement te, ngai nde naza nao mayele eyedimi ti bongani naye te. Soki olanda makambo oyo Display alobi na ngai ke nabota, donc théâtre, babon souvenir etangiselanga bana, mais otuna ye soki bana akomi susu ke il paraît. Bon, tu sais, bah, bon, display abota bajumeau quoi. Hein? Double. Il part à Bota parce que jusqu'à présent je vis pas. Yoka, yoka, c'est ça. Yoka, yoka, je vis pas avec mes enfants. Hein, pour nga papa. Ce que nga papa, ata naza na mbongo yango te. Maintenant na bana nga te. Yo yo za na bana na nga. Alors c'est que baza na papa na bango. So nga papa opesa nga responsabilité na nga. C'est ça. Na bota, il paraît. Nalobi yango bien. En tout cas, c'est le scram na ye. Soki onga nde parolière na yo, na ye, soki onga nde naloba makambo na yo, donc nga nde molobeli na yo, yo yanga, nga nde molobeli na yo. Donc ntango olobi na ngai yo tata mapasa, na résumé mama, c'est le scram nde tata mapasa. Tosala nde asala biso bien na film moko be Malveillance, ajoua du début à la fin, tojoua na ye. Ayebi ntango ataliki eloko acomprendre petit na ye, tojoua ne vraiment, vraiment, vraiment bien, ajoua bien bien, artiste, hein? C'est un artiste. En tout cas, c'est le scram. En tout cas, première fois na na plateau na nga akumiso besenga ba jolibilité dans na invité quoi. En tout cas, mais quand c'est so na artiste. Olobi na biso ake na poto na mwasi te. Donc poto aluka aluka mwasi. Voilà. Donc oluka, c'est que na poto za nete. Oluka mwasi. C'est que yo za na yo d'accord. Na ndenge basi yango bazouta poto, baoyo bayela biso bino bandeko na biso mibali. Yaya, j'ai ouvert la kosotela bisa yo, basa poto basola bien, babosola. Tala, mwasi poto asola bien, ozo comprendre? Tala, biso tosali bathéâtre Kine, osala ozwa 700 700 mpela Kine ya suka yaka ke non, tu parles bien, tu joues bien, félicitations. Ya poto. Jamais 2 jours, 3 jours wester e yo bongo na display. Mama benga ngai tolingana na biso ya kobala nga mpe en plus bala biso facture basenga moke. Ai, balali. Soki balobi o facture, naki ofele, nazwi zemi, napesi ye zemi kuna. Ah, ça n'a rien. En tout cas, donc so tolandi bien, artiste display, yo oza na yo d'accord nde baoyo obala bino, donc oza no d'accord. Sikoyo ndokemba le mpesa ki ndenge aza bo aobetela o calcul so oza na 4000 francs, ozo comprendre, taka 4000 francs, obeti calcul pe soki aye mwa sucré, mwa sucré ma opesi pa ameli, hein. Moi 2000, 2000 ya transport opesi pa azwi, mais na sac ni ana 20 $ ake su parcours po kote pa mutu mosusu. Ah, boni boye ko? Non, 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 wana peut-être bocomprendre makambo mosusu te. Mama, mwasi so alingi yo, alingi yo kaka. Ye Dimitri Bongana, donc mwasi soki alingi yo, alingi Te, yo kaka. Non, Okozala na 2000 francs Yoka. ou pas, Te, so alingi yo, alingi yo. Doucement, okozala na 2000 francs ou pas, so alingi yo, alingi yo. Eza nango kutu makambo ya teke boyeboye. Donc eloko moko bino bobosana, bokóma bamendiant ya ofanda, mwasi asalelaka yo, mwasi abala yo, mwasi asala, parce que toyebi ekomama ata na buku bomoi. Bino bato bapasteur, bozwaka bapasteur nde boyebi mobali akoya kobala mwasi. Te, akoya kobala te. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Ah, merci. Le français, Vraiment. le français, Merci. français pene le dit très bien, il quittera et il s'attachera. Babi te que non, il quittera pour le marier, pour doter. Non, la Bible dit clair, il quittera pour s'attacher. C'est-à-dire que non, oh, awuti bo, awuti, nga na quitter na sali pa ya oya envers yo. Libala, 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 et ça, la Bible dit que le marié soit honoré de tout ça. Ça veut dire que libala, et à la côté de part et d'autre. On se comprend. Na ndenge olobela so, tobi tolanda bien, balobaka mobali ayaka na 75, mwasi aya na 15, na basa 100. Sous sila, bolingaka lesila. Yango ntango bato bokoma bamondia. Te, mendiant, tu sais. Bakomisa bino bamandia, c'est pas grave, mais kana oyesa biso, idole na yo na théâtre eza nani? Yebisanga na mopuse, idole na yo na théâtre eza En nani? tout cas, franchement, dans le bango pena na motema kokita, idole na nga na théâtre eza Hans. Ai, balali, ozomona. Te, idole na nga display image ezaka Hans. Ah, idole na nga eza Hans, je le regarde très bien, c'est un vieux, il bosse bien pour moi. En tout cas, il bosse bien. Nayebi asolala nga eloko moko esalanga bien, nabengaka ye cope moko boye mpe suka nango nga nabengaka ye, masalaka nga je ebele, nabengaka bengaka banzonzingere ebele, nabengaka basalaka je te, mais ye asololaka bien. Ah, c'est ça. En tout cas, merci beaucoup, artiste et display. C'est le scram kandi na baki nga na molobeli na yo. Donc nga naza parolière na yo. Mimi Alemba, Ange Gabriel, et Ange Gabriel. En tout cas, pour s'abonner massivement na chaîne biso ya nga ya yo ya biso nyonso, en tout cas. Carrefour des En Stars. tout cas, Carrefour des Stars ya ye moko ye mais la patronne Mimi Alemba. Artiste na biso. Problème oyo nakimaki nango me nazongisi yango. Eloko moko bino moko mpe bosala mabe. Babali na bango yo awa, balongoli yo mpe mboka oyo, oke mpe poto yango ndenge ozoluka, me okomi kuna na poto yango te, mwasi ana su te, oke olinga su mosusu susu oyo aza kaka marié, parce que toyebi ebele baartiste na biso baolongwa, baoke libanda, toyebi badésordre baokutana nango kuna. Bosa bongo poani? En tout cas, franchement, na loba ngo te, parce nga nakenda na poto te, na be na mwasi na poto te, na expérience wana mpenza te. Soki na expérience wana, nga naloba clairement, lokola na mwasi na poto te, bameka na kolingana na nga, tolingana bongo. Ntango oyambaka na plateau, otuninga question na répondre bongo. Donc comme yo oza na mwasi na poto te, Nazoluka. C'est que yo soki ozwi lo mwasi na poto wana, osala makambo wana te. Tu sais, quand une personne naloba elo mo boye. Mpo toyebi bino mibali botondaka te. Te, mibali batondaka bazali. Ah, batondaka baza ebele, mibali batondaka bazali, ocomprendre, batondaka bazali. Eh, mibali batondaka baza ebele neti nga bo so nazwi ya bien avant natondi, comprendre, c'est ça. En tout cas, merci beaucoup, artiste et display Dimitri Bongani, yo nde coach Bengi. En tout cas, yo coach Bengi de moi privé. Yesanga nanu. Parce que kaka bino mibali boza na Kinshasa awa, ndeti tomona mpena mbinga mobali Dimitri Bongani ya bongo, tomona mpena artiste et display boye, bino boleki mibali oyo baa na poto na goût? En tout cas, franchement, le, Boleki bango na esaleli? La comparaison n'est pas raison, on se comprendre. Toke mala napesa naloba te mbala poto na mbala ki na mbali na mbali ana idiofa ba mibali so bakati bango bilamba nyonso baka mibale, ozo comprendre. C'est à dire que na mutu na mutu ana ndenge alingelaka mutu, ozo comprendre. Peut-être moi, je rêve de vivre avec une fille ana Hollande, peut-être, mais naboyi te baoyo akishasa bamabe te. Non, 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 ozo comprendre. Mbala poto na mbala kine oyo aza na poto, basa poto, pourquoi bango balinga mbala kine? Pourquoi bagarçon ya kine balingaka basa poto? Totuna non, ozo comprendre. Sikoyo nga natuni yo, naza mposa na orépondre nga. Sikoyo pourquoi esalamaka bongo? Mpo bino boleki bango na ya kosala. Kosala nini? To nini? Kosala nini? Yaya. Tobanda kokanisa kendo bato moni baleki bamindele na kosala makambo okanisa wana. Ozo comprendre, ça dépend toujours ya ndenge ya moto kaka. Peut-être mwasi poto ayebi mbala poto, ayebi ndenge bavivaka na kati, ayebi peut-être na kose bénéficier 100% te 7 peut-être, hein, na sens niki non, trop caillou, trop nini, trop nini, trop affection ezala pas tellement, je sais pas. Balobi bino mibali ya Kini boza tendre tellement trop, boatendre trop, boza différent na mibali na bango. Mibali na bango bazalaka bon, différent kaka na bino, nayebi te. Omoni, omoni la grâce nalobi elo mobe. Tu sais, jusqu'à présent nga akende na poto te, na te nazwi mwasi na poto. So nazwi mwasi na poto, nga display. Alors ntango ovanda na ye, ntango ya mwana poto pose nga question, na répondre bien. Moi bon, je peux répondre, moi na répondre dans mon ah, il n'est pas intelligent, tandis que na yeba naloba te. Il faut na yeba mpo na te nakenda poto na te na mata avion, nalobi yango clair siko. En tout cas, ya Mimi Alemba, ya Mimi Alemba, yo nde baproblème. Artiste display alobi eza nango te. Soki mibala poto baleki bango, eza nango mpe te. Bango mpe baleki bango kuna, bao mpe kuna baleki bango, eza nango bango nyonso bara mibale. Donc moto aleki moninga aza te. Artiste, merci beaucoup na ndenge orespectaki invitation na nga. Oti loin moye, donc yo mpena oza ya motema. Nayebi te, natie yo mopanzi wana, natiaka bongani ya te, me natie yo quand même, natie yo quand même. Lobolo na kolo site na biso mwa liloba moko. Nalela effort, mais nazwa chance osoigne nano te. Nalela effort et puis elle va découvrir, hein, à comprendre qui est display kaka mingi te. Aotala non, aotala, mais nasengi na bato basabonner massivement. Tu sais, Carrefour des Stars, yango nde makambo. Ozo comprendre, Carrefour des Stars, bosabonner massivement, bocomprendre bathéâtre ye. Eh, tala, naloba mama, naloba, nayebi, nayebi bato bacomprendre penake no te. Ja tour oyo ya g, baleki biso wana kibokala, mais kikala esalaka sika sika nde biso babenga baartiste ya YouTube. Biso nde sika toza awa, Carrefour des Stars. Bacomprendre, bacomprendre esika, bacomprendre vitesse ya likambo. Nayebi te, nayebi te. Merci beaucoup, Janine Kabuya et la Barbara. Malgré nalobisaka yo lisusu te, mais yo nde, yo nde base, yo nde base. Artiste, yo ozoluka na yo mwasi poto, toyebi. Donc so baye so opesa numéro, kopesa na yo mpo mwasi poto ozoluka na yo na kati ya qui cherche. Mwasi poto adécouvrir ngai, adécouvrir nga. Bato ebele bayebi nga display image na batala sikoyo, bayebi nga basite mosusu nasala bafilme, même batala Carrefour des Stars, bacomprendre. Numéro nanga eza plus 243 85 85 833 58, plus 243. Na bandeli nga mpo na yo moto otala nga, benga nga mbai no ye yo, kohésite te. Nzambe alola ye mbai no ye yo, comprendre, plus 243 85 85 833 58. So obengi nga, ah. Mwa bambote na bayeba yo, okozanga na bato na poto te, mais pesaka me bambote. En tout cas, franchement, mbota liboso na mokolo site, Mimi Alemba, mokolo site, babi yo nde makambo, basangana baya yo nde yawe. Napesi mbote na Isaki Semina à Paris, Chana terminus de l'amour, kaka nde tosololaka, kaka ndenge ezalaka. Pamela Moussassa, Barbie la grande dans la peau d'une autre maison d'à côté, la Pulga majorité Cosa Nostra. Pamela Moussassa, eh, sika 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 na biso mwa mwasi na suka bebisaka nga motu. Pamela Moussassa, mama na Yves na Eden Peter. En tout cas, pour clôturer na ndenge bien, bato nyonso balingi nga, baopen nalobi mabe, bolimbisa te, boya kolimbisa. Tokenda bino kaka boye. Nga na ministre rankine biso dès le début, nga kati émission nakei ti bayo. En tout cas, merci beaucoup, artiste et display. Merci beaucoup. En tout cas, plateau lelo ezalaki tombé. Tosoli bien, eleki bien. Mimi Alemba, Ange Gabriel, babika bosabonner massivement na Carrefour des Stars. Donc Carrefour des Stars eza ya biso nyonso te, eza yango yanga moko te, eza mpe ya Mimi Alemba ye moko te. Donc eza ya biso nyonso tout. Ma petite sœur, ma petite sœur privée, personnelle, leki na ngai. Mori Mawage depuis Point Noir, ma petite sœur, odérange nga trop ya grâce ya ese na kobwaka yo libanga. En tout cas, sali ya ma maman chérie, maman Anita, maman botela bino grâce oyo bozomona. Maman, je t'aime beaucoup. La bisou ebele koto oza kuna na Point Noir na papa na biso, papa Claude Wage, napesi bino bambote ebele. Mon papa chéri, mon papa chéri Oda Opombo, hein? Papa na Grâce Pombo. En tout cas, napesi tous les belles routes. Tous les Beyrouth. En tout cas, je vous salue. Groupe Nana Lumière, na bosani bino te, napesi bino bambota trop. Mama présidente de moi, soza de Monica. En tout cas, mama présidente oyo nayebi te, ye aleki basi tout. Donc ye kingo mwambe alobaka bien, asololaka bien mwana poto. Donc yo ya ngai ya motema. Orly Mazeko, en tout cas Orly Mazeko, le 15 yango yango oyo, le 15 septembre yango yango oyo. Donc na boyi na nga Wester bato bakóma na bango ebele, na boyi na nga bakóma na bango ebele. Donc osala kaka ndenge ye toyokanaki. Coach Ben, napesi yo bamerci ebele. Eve na nga, continue kosala kaka ndenge ozosala na, continue kosala kaka ndenge ozosala na. Donc kaka ndenge toyokani. Ma copine privée Deyo Matondo, ye nde motema HB. En tout cas HB, mon vieux, bino mpena ba gros bisous. Mon réalisateur privé Dimitri Bonganya, Dimitri Bonganya, donc yo ozalaka ya awa na kati ya motema, nayebi te na remplace wapi. Junior de la sagesse, Junior de la sagesse, grand Diogo d'Angola. En tout cas, yo nde makambu, biso nde ba problème. Merci beaucoup. Bo continuer ko s'abonner et ça la biso bien. Bo s'abonner, bo rozo makambo ebele. Donc ba pene bino bozo benga na et ça biso bien. Ba message na bino wana tozo zo ça biso bien. En tout cas, merci, ba gros bisous à vous.